Yeah. Bonjour, bonsoir, ça dépend heure bourgeois, vidéo dans la tata moi. Il y a là bon début de la semaine d'abord. Lundi malamu, nzamba bateli biso akomisi biso tina lundi yango. Yeah. Mingi to koti na bango ba 10 février yango. Ba 6 yango te. Mena mawa ye pe bolingo akomisi biso na moment oyo. Yeah. Kolimbisi moki. Allô? Bonjour, il y a bien une émission, on aura plus, hein? Dans 15 minutes, ok. Yeah. Yeah, bolimbisi, tata mwasi ka boye na ba oya ye. Yeah. Na yo présenter bino J.O. Hein? J.O. ba maman, ba papa, ba benga ki tata mwasi. C'est la biso J. J.O. na osala yango pona nini ya bato oyo bazo ronfler. Ok? Moto a ronflaka. Toza na besoin nini? Toza na besoin carotte. Boyebi bien fait ya carotte. Ba carotte no mibale. Toza na besoin nini? Toza na besoin ya ba benga ngoni tangawis. Gingembre. Toza na besoin gingembre. Toza na besoin gingembre. Gingembre na biso mesure tozui yango yo, hein? Mesure gingembre na biso yango tozui boye. Vous avez besoin de gingembre, petit bouillé, taboya. Vous avez besoin de gingembre, Vous avez besoin d'orange, orange na biso yango yo. Vous avez besoin de citron, vitamine C. Vous avez besoin de pomme rouge, pas pomme rouge. So bien affaire. Ok? Vous avez besoin de maïs. Vous en avez besoin de nini susu. Vous avez besoin de machine. Ya. So tali tata mwasi mbali boso s'abonner, liker, partager vidéo à tata mwasi. Nyonso na sombi. Pona ya like so yo singi kaka tata mwasi. C'est la biso J. Ya ronflement. Admisi mbongo na sombi. Ya po s'abonner, partager kaka. Eza grave te. Admisi mbongo na sombi. Po na yo ndeko na nga. Mais po yo partager. Po mona ka likambo. Ya solo wana. Ok. Nazala machine na ngai oyo enikaka. Ebimisaka mbala moko J. Ok. Bon, na préféré na nika na tia mai. Eza pe mabete, mais ya konika kobenda mbala moko pe J ezaka bien. Ok? Siko po biso po na to benda penja ba J na biso nyonso. Ya wana préféré na saela na nga oyo. Malgré oyo na pizza na mais na préféré na saela oyo. To leka na musala na biso. Tout ça ndeni nyawa on a besoin 1 litre mai, hein? Ya soki okomelango ndenge nini toke tata mwasi to bandana okokata po na sina sukola yango. Normalement nga nalongolaka tangawisi poso te. Ok, nga longola tangawisi poso te parce que efficace ya tangawisi evandi na poso oyo ozolongola wana. Ngai natiaka ngo boye tangawisi ni moto zo ronfler. Papa tata mwasi, papa modèle azo ronfler. Pardon, papa bengi tata mwasi modèle ba betela nga mbata na ronflement. Modèle ba betela nga mbata na ronflement nga ndeko na yo sunga ngai yango na osunga. Tali tata mwasi mbali boso. S'abonner, liker, partager. Kota suki ya pata mwasi ya pembe te. Ya suki ya pembe onde bimisela bino makambo mama. Tata mwasi no suki ya pembe bele boye. Bele. Komi tuni kona kutu te. Bele. Tumo ba pembe. Kai mwana 80 ans. J'ai 80 ans.
mabe anniversaire nanga pa na le 30 ya tota bino kaka abonani bokabi te na anniversaire nanga mpe naomona bokaba na bino kaka te bobi bokaba eoko bino bokabaka awa mpe ebaya kolongola poso te ok awa mpe kolongola poso te ozokata ngo bongo bino bokaba bino olingaka nde basalela bino ti bino okokaba te bino okokaba te ya yango oyo naokata kokombre boyebi bien fait ya kokombre misu énergie kokombre boyebi bien fait na ye ya yango wana tozosala bajus mpona ronflement jus na biso yango tozosala osali boye kokombre kolongola poso te boyebi bien fait ya kokombre bokoli yango boye ya pamba mpona misu okata boye otya na mashine ya okoki mpe otyango na mashine wana mosusu wana problème eza nango te mais ala préféré na nga asala yango awa ok yango wana asi nasukolaki yango asi nasukolaki yango oyo bate tata mwasi osukoli tete nasi nasukolaki yango tuza mpona mokongo na nga eza pompe asi nasukolaki on ne t'a fait même pas kota kosukola pene nasi nasukolaki salela papa boya tika obetela ngai bambata ye ntango ozongisa eza danse ye obenga politsai betaka ye kaka mbambo betela ngai mbata na sapongi ntango ozongiselo yaye ozali obengi politsai komi politsai yaka agressive ya bino agressive bon yaye sikoyo obetekenda sapongi babenga yango nini bino bato ya français bato ya français agressive au secours awa mota mingi te tosala rapide baapele mpe ezokotaka otyaka silencier baapele ezokotaka mingi natya aokotango silencier soyela papa ata mpe mama soki ozoronfle asalaka alobi mama po oronfle atie mai mpona onika yango po otia mai ok natie mai afele na biso pomme rouge olongola mpe poso te okata nkana na poso tootya kuna tya yango olongoli kaka babiloko oyo tookata nyonso tootya kuna eza bien mpona ronflement afele na biso yango tookata kati yango sikuna na kati kozanga bafruit na kati ya ndako te eza bien makasi eza bien na biso ya basinga courant boyendeli osalela papa otika obeta mbata ya salela ye kaka salela ye tika mbata ye ntango akozongisa ye okolela ntango ozongisa wa ye obengi polisi sabone na tata mwasi ya bana 2 sabone na tata mwasi ya bana 2 sabone na tata mwasi ya bana 2 olala sola kozika boyendeli sola kozika boyendeli ezapi
Waouh, tu sur une minute, tout ça, mais qui est? On aura moins 15 minutes. Mon bébé les airs pour ça, na ton ablamba. Mon bébé, les airs pour ça. Ma belle, basi babalaka. Bana basi babali, na belle, bapesi bilamba. Tata, tongi la biso. Oh là là. Toye awa, fait que na longo la poso avant. Toye awa. Longo li poso. Po bino bozara, so na longo la poso, bongo tuna. Oh, ana pembe nini yo. Oh, ana pembe nini yo. Neti jimo na sali ya vert. Ya pomme vert. Tata masto kaka pomme vert. Oui, tchaka pomme vert. Ça ka ndenga sali ya. Mwana mama. Saka nde na sali. Mama baposo na obwaka ngo. Ti so ekauki na oyo ana kuneza so ekauki na oyo laksa bino lo ni tosala. Obwaka ngo lisuti. Na oyo laksa bino lo tosala. Na ya citron na ya nini ko bwaka kate ma chérie. Ko bwaka lisuti. So banda obwaka ko bwaka te. Jus dans le salé, c'est très efficace. Hein? Il y a très efficace. Il y a. On a bombi en haut. Bombi en haut. Et na koti kango e kokauka na ape na machine na ngai kausara. Na okipe o kausa mais na obomba ona e kauka. Ce qui kauki na o ya citron hein, na o ya citron o pe ko bois kakate. Bois kakate. Bombaka. Zamba asala eloko na mabe na malamu. Citron eza malamu, citron pe na mabe na ngo ezali. Eloko nyonso nzamba asala na se na moyo oyo, mabe na malamu ezali. Yo ebi kaka oyo elie olie pona kozwa vitamine. Eza pe na mabe na ngo. Yo ebi poswa ya nini wana. Soki balongoli babwakaka. Eza bien te eza mabe, mais eza pe na malamu na ngo. Ok, no nyonso nzamba asali na se na moyo eza ya mabe na malamu. Mabe na malamu nango ezali. Toke tonika na ndambo mpona moni etondi makasi ya. Boye kati susi to na biso orange pardon to nika na ba poso na ngo boye isa ba bien fait bien ok eloko nyonso nzambe asali na se na moyo eza na malamu eza na mabe négative et positive ezali ok tout na se na moyo eza na malamu eza pe na mabe na ngo ok ntabangisa ote la kolia citron kolia nini mingi te citron peza ya kolia citron mingi te ekosala boye citron peza ya bolamu na kolia o mingi te kosala eza na mabe nango na malamu nango mama zamba sala mwasi mobali eloko nyonso se na moyo ezaka mwasi mobali mabe malamu mabe na malamu nango ya tutia kuna enikama ababikaka mwasi oyo osamunia ayana ndiati nini eloko ngo ezalaka bongo oyo elingi nasala nini awa ya awa sikoyo nalingi na pase yango ok na retire jus nanga ntango na retire yango okomela jus na yo ndeni botala tata mwasi ntina suka ok botalaka video ya tata mwasi ntina suka mpo bobengaka te tata mwasi sikoyo tokosala yango ndenge nini aime commenter video ya tata mwasi ok aime commenter video osala ngai bien makasi
Tant bozo aimer, bozo commenter, bozo pesanga courage, ok? Tant bozo aimer, bozo commenter, bozo partager, bozo pesanga courage, hein? Bozo pesanga courage. Pesa ndeko moko bobi tala tata mwasi asali ji ya kisi nango eza cher, ya kisi ya ronflement wana eza ma cher. Omela yango combien de temps mundele asali yango atie baproduit ebele mpe balakisi boye bino bolobi o te combien de dose me mundele akokende kozwa pikime na kati ya zamba atuna pikime ndenge nini avivraka basolola monoko nini botuna te mundele na bino bolingaka mundele yango wana memela bino ntina Kinshasa mundele yeyo bayebi ke bobanga mindele yango maroke aomo ya ofinga biso akanisa mundele ndoka c'est une noire moko boye mundele yeyo tosisa mbala moko ya tosisa mbala moko yango tosala ndele okende oya ayebisi bino toke tourisme na Afrique me ake tourisme te ake koyiba mayele epa bapikime wana yo osakana na pikime yo omona pikime loko te pikime soki ndeni me mundele okende kuna kangi na pikime foto ake oflate pikime abimisi sekre nyonso ya mboka me yo ta onga ndeko no na osala boye obinanga eza na dose nini me mundele ake azwi yango na Afrika ye nango atieli bino yango na badose ebele ekomi poison baomoyi biso melango na limite wana siko nde omoni bien mela na limite sala bio ayaya sala ya papa bio papa bio eza bien so osali boye esili omeli na yo yango ya tosala malembe esali te zonga kuna na kati te eza ya mashine bana nango kuna likolo na bayaki nde okitisa oyo ekokaki ekamoli yango ekamoli basalite tie basalite mopandi ebimisi mai ezali naye nasepela osala boye mpona kobenda maji nyonso mpona koretire ji nyonso mpona mashine wana ebendaka ineki maji ya nini ebendaka inekima ji ya bapome boyo tobakisa mwa lolo esala bien yango aime commenter partager video ya tata mwasi esalanga bien bopesanga su makasi o combien de litre tata mwasi litre ka moko nde totie boye na mai na biso ekobakisela biso neti ebima neti litre moko na ndambu ebimisela biso litre moko na ndambu naza na milangi nanga natielaka yango litre ema 2 litrage bobenga bonga wana français ya sala papa sukwa maboko kozala mwasi baverni banzaka milai te salite soki biloko ya boye soki oza maboko milai okamula ji ndeni yango to okamula ji te ji na biso nyonso yango oyo yango otie mai mokie otie ma litre yango nyonso te otie litre nyonso te totie yango katikati mpo kaka tonikela tobenda ji na biso otie kaka mpo tonikela tobenda ji na biso yango oyo ya entuka ji mebimi ezobima omwange ezobima osali boye otia yango na mwa bamilangi na yo sozala na milangi na ji nazala milangi na ji otia yango na milangi na ji toyela ta ela
mai etoyela ta ti boye. Oyela ta oyela ta jus na biso yango oyo aza ya milangi na ngai oyo eza arte noir na nga na balolaka bajus na ngai na kati nazwa molangi awa milangi na ngai jus awa jetuwa bolimbisi limbisi mpenza milangi na ngai jus yango oyo pokota ekuna mosika boye ndenge nini aza milangi na ngai jus bolimbisi mpenza ela bolimbisi bamwa bana jus na ngai yango oyo jus yango oyo tiawa yango wana tala ndenge ebimisa fombeli bidani soki mpe aza na ye aolia okoservir ye boye likolo ya mesa asisi olia efo ezala na kati ya molangi nango ya oyo nde ebimi tuti awa je na biso yango oyo omela yango ndenge nini tobanda omela yango chaque jour outi kolia avant 2 heures du temps okende kolala yango ebimi verre moko kaka ebimi molangi na verre moko ok yango oyo tokomela yango pas de problème so omeli yango boye après 1 heure à 2 heures du temps ok olie aussi si na place ya mai ozwi jus na omeli ovandi 1 heure du temps ou bien 2 heures du temps ok na olala problème eza nango te merci nzambe alolamu na bino apambola bino na ndenge bozopartage bozoaime bozosabone ya so otali ngamba ya liboso aime commenter s'abonner partager partout mpenza merci bapapa bamama ji bosengai mpona bapapa ji bosengai mpona bandeko na ngai mibali oyo bosengaki bazobetaka bino bambata na sa pungi yango mela c'est Lola. Ciao, merci beaucoup. Nzambe mona bino. Bye.